Internaute ya Alma Congo TV, nayebi ke bozalaka ebele ya kolanda biso. Napesi bino merci pona confiance oyo nyonso bozo continuer kaka kopesa biso à travers espace na bino Info à la source oyo eza toujours animé par votre aimable servante Manela Essie, autrement dit la Benjamite de la presse congolaise, la fille sans mascara. Ah, aujourd'hui je suis là vraiment la vôtre, nani esengo ya koyamba un grand un grand un grand un grand bino pe bolanda biso, j'espère que bosepelaka na ye mingi. Mais devoir moko ka ya moke na osenga bino eza ke boluka ba stylo, boluka ba papier, po mwana mayele akomaka, parce que mondele aloba na biso ke les paroles s'envolent mais les écritures restent. Koloba oyo akoloba mosusu na mbango ekoleka, mais à travers kokoma na yo ekosunga yo liloba wana lobi to après lobi na avenir, toyebi jamais. Et avant tout, je dis un grand merci, hein, au Dieu créateur, père de Père Céleste, hein, notre maître des temps et des circonstances, parce que soki toza kaka bavivante, eza mpona bolingo na ye, mpo degré ya mabe oyo tozosala na se ya moi oyo, etant que bahumain, tokoki kovivre te, mais mpona ngolu na ye azocontinue korenouveler toujours bonté na ye kati na biso. Voilà pourquoi il faut tozala reconnaissante envers Nzambe wana. Et mon invité d'aujourd'hui, il est déjà là, hein. Toyi vraiment kosurprendre ye na kati ya village na ye. Toza vraiment na kati ya village Mosaka. Toye awa vraiment na kati ya quartier, na commune ya Kitambo, epai ya Blanchard Mosaka. Aza molobeli monene ya groupe BCBG ya président JB Mpiana, hein, papa chéri oyo azo promettre biso déjà badanse ya sika kala mingi te. Awa ye nde tokosolola na ye à ce qui concerne le groupe BCBG. Mon invité déjà là na kati ya village na ye. Bomonaka décor kitoko. Bino baye bolobaka ki oo toyokaki ya ebele, même kutu papa Jimmy avoue yango, oyo toyokaki, oyo tomoni yango te. Vraiment, coup de chapeau, coup de chapeau, coup de chapeau na emplacement na nyonso. Vraiment, so ovandi pembeni na moto ya mbongo, faut poka ozala mpe ka organisé. Donc baBlanchard Mosaka batutaka tolo ya papa chéri pamba te. Bino mo bomona bamosusu ya mosusu mwa système ya bongama pusana, mais ye chez ye epesami na motu nyonso te. Bon début de la semaine, mon grand Blanchard Mosaka. Ouais, pareillement, vrai chéri. Okuta eloko te. Moko tokei Mimosa, tobanda na Mimosa, toya nde osepela po kuna balocataire baza mwana mayele moko olobi abombaka soki akomaka soki bazoloba. Tozwaki mwa mayele, toboyi tofinga papa chéri un jour na kikoso. Toboyi tosala biso na babalabala, tofingaka bato, tosala biso na balabala, tofingaka bato oyo bana moto oyo tokokana. Naleki yo mosala biso na balabala, osala biso na babar bana bino te, osala biso pano te. Ya vandaka bana bango miyo sikoyo, osala mpo yofutelaka. Totala, tozomona mpe kaka te makele ebele. Bon, tokomprenaka ke tokokanaka na koswana kua, mais na makambo tokokani te. Nzambe moko asala biso mpe même na likolo, bato basalela Nzambe ya temps plein bakozala différent na bato okende église dimanche kaka, badominical, bato bakende kaka église dimanche. Comment ça? Parce que C'est biblique. Bato basaleli Nzambe ya temps plein, bapasteur apesa vine, baconsacrer vine mobimba mpona mamba Nzambe, na likolo bakoleka mpe bato bakende église dimanche kaka. Mais ka Bible wana mpe elobi ebele bakowanga na bango mokolo ya suka, akendaka ne pene église chaque jour, mais Nzambe mpe na suka atali bikombo na eza te. Siko barace du serpent baloko ba GF Fongi ana bato bapasteur, bapasteur babima, bakomisi Nzambe musicien. Nzambe amonani kaka mama miziki, amonakani kaka miziki. Nzambe achante te, bakomisi Nzambe lokola ministre ya culture na baprofesseur wapiti. Donc amonani kaka miziki, miziki mpo amonaka bachanteur ya makasi, mpo mona mama nti sikoyo bapesa professeur Ajakolo na Tiaka Kongo, baopesa yango te mpo babike bango baza na gaz te. Biso balukaka kaka Mosaka o papa chéri te, bokomisi Nzambe chante. Bato wana suka Nzambe apesaki bango abi na temps de la fin, bokoyeba bango na bato wana ebele bakoprophétise na nkombo na nga, bakoya na nkombo na makambo na nga, mais bakozala nga te. Na suka na oyebisa bango: "Race du serpent, éloignez-vous de moi." Bango nde ba GF Fongi wana, bafaux pasteur, bapasteur wapiti wana, bamene wana. Donc bango nde baventrio. Nzambe ayebisa bango: "Mosika na nga, race du serpent." Vous voyez pourquoi je vous avais demandé de chercher un bout de papier et un stylo pour écrire? Parce que niveau ya memaka savoir, non. Ce sont des gens encouragés, à part non qui musala na porter parole, ce sont d'abord des gens ya qui la fleur. Parce que c'est un savant. Ngat na bino to découvrir on en lelo. Même tourner na mutuna na poto sunga ma biso na bino. Blanchard Mosaka, na yebi monene oyo za na papa na. Pourquoi pas osala ta livre okoma? Parce que koloba na yo eza leçon mpona bato ebele, maloba na yo. Pourquoi pas kovaloriser yango, otika yango na baécriture? Tout c'est la part des choses. So moto akomotia billet mo soko mosiffle bino, atya na otondo, mambo ebebi. Alibi te, moto aza censé asiffle bino ye, atya bino na otondo. Mama bino boyaka boye, tobimi kitoko boye, moto mosusu osepelaka kitalatala koyebi soki non ti ebele avant tokutana bamibali tomono na balabala. Kitalatala moto amonaka bino, moto apesa bino tete makasi, boza kitoko ke mibali te yano kitalatala. Mais bwaka na besoin même monoko na biso mibali esano: ah, belle, ti ebele, ora merci, esalaka bien. Ata oza na molongo nini na yo obala, mais so bazo so ti ebele, esalaka mwa bien na nzela. Omonaka rouge à lèvre ezosala mwa maquillage, mwa batili ezosala. So biso ti ebele eza te, monoko change mpe rouge à lèvre te, kotekela nsu oyo te, tosomba oyo alalo apakolaka wana. Donc yaka bongo. Ngai naza part, Nzambe apesi nga grâce, nalobaka, apesi nga grâce ya kopesa nga mayele ebele. Sikoyo bato ya mosolo balongwa, batete ndenge maboko bangloma 22 parce si immeuble wana, badabombole, bapapa chéri, bato wana nde baza censé, oyo baza babonga wana, baza censé babaki non maloba oyo tobomba yango na malivre tel batie mbongo ange. Nga maloba naza nango, nga baka moto moko akanga nga mokolo mosusu boye, Riki, Riki Kabambi, mponga malamu na nga natangaka bakombo, kombo na nga Blanchard, eloko ya mundu ebombamaka te, so mo ebombami bokomona yango. Riki Kabambi, PDG Riki Kabambi, akanga nga na studio, na studio na ye, studio moko na bureau na ye. Abi naza na besoin 100 proverbe oyo oloba te na TV. Apesi nga 8 heures à 17 heures, une heure du temps, na biso na sisi na bazoloba, bazokoenregistre na sisi na nga. Ayoki, ayoki, boza na moto ya ndeni nga bino efe natiaka eyaka. Donc il faut nakanisa kaka mokie eyaka na bula surtout. Et puis na nga moko Blanchard nakamwaki mosaka wana. Alors bamatière grise ya boye tobebisa yango te. Taka moto amonaka makambo oyo mokili eloba te. Omoni babi: l'ami de mon ami, c'est mon ami. Nga soki namonaka, l'ennemi aussi de mon ami, c'est mon ennemi. So moto moko alingaka yo te, nga azokopere ne mpe aza master no, okomobangela mpo akopesa mpe lomona boma yo te. Boya yo mpe loka ezokopere na ennemi nango, yaka mpe pa na nga te, mpo ennemi akokosa. Zwaka liboko, zwa mafuta, otya na porte na ye, abiki yo yaka shenga. Donc l'ennemi aussi de mon ennemi, c'est mon ennemi. Nga nabakisa wana. Omoni Bible elobi: celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Bakati nga so na ye koloba, malgré babaki n'ajouter rien, ne retrancher rien, mais nga na tel na ndenge makanisi na ngai, mpo Nzambe asala biso motakala, atindaka bato banjeli balata biso te, mais atalaka soki toza mayele ta ndenge olati, bosepelisi Nzambe. Soki ndenge asala nga, monaki no tantine oyo akoli te, mpo calendrier kutu ezokola, mais ezokola te ndenge nini? Mpo calendrier kutu balongoli na février, balongoli mars, balongoli avril, calendrier ezokola. Misumu bamonaka bakolaka te na soso na bino, azwaka mbula, azwaka mpe mwa. Donc namoni nga lobaka sikoyo: celui qui trouve une mauvaise femme trouve le malheur. Eza baloi ya vie, mais oui. Comment? Mais celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Soki atrouve mauvaise, kasi atrouve malheur. Ya mabe nde ezali mpe ke babonne yango na bamauvaise yango bayebanaka te. Peut-être na kovanda na ye nde oya kodécouvrir. Mpo dinda na fleuve, mama, faut kende na fleuve. Ata oza mwana pécheur, yo te, tata kuna oza sango, soki okende église te, okula te, opesa communion, akoyela communion te na ndako. Faut kende église, le faut ozwa ye, ovanda na ye. Yango moni nga ntan nazolinga mpo nasukanga frein makolo bi, frein makolo erataka te ya voiture, kopesa raison, bafrein, bacoupelle, bamafuta, okotelema, etelemi kuna. Nga kanga frein makolo mpasi emingi na bino Belgique te, na ndako olinga nano na ndenge koboya basi bando bana mibali. E nga Blanche na opesa bolingo nango, mono nyokolinga bino mibali boyaka nanopesa bango abi te. Mama, mobali oyo anyokolaki to mapasa te ni bandeko. Le façon est individuel na justice, le salut aussi est individuel na makambo ya religion. Donc zwa kozwa makambo Mobutu te, botyango mpa Joseph Kabila te. Muna moto aza na époque na manda na ye, makambo songolo bosukisa mpa songolo ya pakala, bosukisa mpa pakala. Donc ce qui trouve une mauvaise femme trouve le malheur, parce que mwasi ya mabe akocompliquer o vie. Nokoma ata soki fa servir, aotika leki na servir oyo la petite vie ya maja. Ntango olia gwa liboko aleki no, akomi mpe komesana ne mokolo olingi ngo nokamwe oyo. Yo mo moto ozofengolaki porte d'entrée, yo moto achéri nanga, nabalaki yo, yo nde folesaka nga naliaka biloko même ya bonne te, parce que mbwa aningisaka mokili na moto oyo asimbelaki fimbu te, na moto apesaki biloko. So mbwa azongisa mokili aseka sini esengo nde yango wana. Moto apesaka mbwa biloko, me bato bapesaka bafélin, baléopard biloko, baliaka bango te, mpo so nalee biloko asuka yango. Omona ovio ndenge nasaka na léopard, mpo ayebike léopard bino azwaka biloko mpa na ye nyonso, aza na intérêt. Nzambe alinga so mpo tosambelelaka ye, Satan mpo alinga banganga na bandoki mpo batiaka bangambo neka. Mais malgré ya Nzambe eza bon, ya Satan nde eza conditionné. Mokonzi Nzambe atia biso condition, Satan atielaka biso. Omona mokili bato ndeke na église bapale oyo ya susu te, mpo Satan mpena pani so abaki 6 heures, faut obeta incantation na ye 6 heures juste, orate 70 fimbo, pesa mwana makila, boma 24 taba. Donc kaka na mokolo ya 2 minutes orate. Mais Nzambe okosala mpena inani okende église te, azaka vraiment. Ah, Ezomona mama Nzambe, mais Satan bamonaka makambo te. Akosa mpe base moko yo na PDG biso na 18 eke epa jomona kaluka na ndako ya suka kota cimetière ya siampasi, fo tikala motakala omemona mama kele naki PDG no. Ozomona Satan aza mwa mankaka bato respect, aza aventurier, donc acomplika bavie. Donc oyo azotrouve mwasi ya mabe, azotrouve mpe malheur, c'est vice versa. Même si otrouve mobali ya mabe, totiaka kota basi te, po tokomaka moto kaka basi basi. Biso mpe mibali, ngai na babe mibali ebele tokandaka mpe basi bamauvais service. Basi ebele bakoma mpe baaventurière mpo na biso. Mwasi alingaka aparticipaka na ida mobali kidictature na yo, kidictature na yo mpo ozalaka dictateur. Sikoyo kidictature oyo osalaka wana, sala wana makambo mosusu, mais na love te. Love ekomi makambo mosusu. Mwasi alingaka ata eloko ozosomba, amonaka ye mpe alobaki, otunaka ata ye, ovalorisaka mpe ye mpo ozotangaka mpe kombo na ye. Botikanga erofuna kutana na mare, epesaka bango mpe, epesaka bino kilo. Mobali en tout cas, ye kaka kombo no, ye kaka kombo no. Yango napekisaka mwasi alanda mobali na bar, mpo atikaki basi ya bar, atiaki yo na ndako. Ntango olandi na bar, soki ozokoyoka mposa ndako, soki tokomi na mposa ya bar, bakompare bino na mwasi ya bar. Omona oyebaki mpe te, banéglige oyo oza mwasi ya bar. Ta mobali amonaka 8 million de basi, mais yo nde aponaka, tiaka na ndako. Soki mobali na bar ba te, wana aza na basi ya bar, ntango ngambo akoma na pesa mwasi ya ndako, ndako ya donc aza wana posé quoi. Vraiment, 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 fidèle internaute, mon invité natikeli ton aloba. J'espère que a touché coin nyonso, mutu nyonso vraiment azwi ozwa libaku ya olanda émission ya lelo, ose retrouver. Papa, maman, ndeko mwasi, ndeko mobali, yo nouveau marié, yo jeune marié, yo fiancé, j'espère que conseil oyo touti kozwa awa esungi biso nyonso. Voilà pourquoi na demandaki bino ke bosimba babic mpona kokoma, parce que eleki ebele, ekoki kokima. Ebino baye nyonso oyo ya mitema malamu, Blanchard Mosaka aza awa. Oyo olingi ovalorize maloba oyo à travers balivre, bato batanga yango, Blanchard Mosaka aza wana. Mon boss, hein? Trois fois boss, PDG Ali Maimona, papa social, hein? Vraiment papa, bamaloba boye faut etikala na mikanda. Le général de notre armée, le docteur Mohamed, hein? Depuis quelque part na coin ya monde moko boye, bamaloba oyo papa, il faut etikala na baécrit esa bien. Bino nyonso vraiment oyo bolingaka vraiment kovaloriser maloba, c'est un porte-parole mais bien formé. Naleli parce que na bénéficier mpe na ebele awa, na bénéficier vraiment na baconseil ebele. Alobi na ye kaka, tomoni alobi, mais directement na baconseil, surtout biso basi, mwa bafacilité moko ekomi ebele. Kitoko te. Lobi moto ayebi yango ka Nzambe. Soigner présent na yo ya lelo po futur na yo eza bien. Na kati te, na lobi tokendaki réunion moko, baprésente biso badéputé yako mama campagne. Tokei, fille moko bauti tozwa examen d'état, alakisi mosapi, alobi ngam. Na répondaki mbala moko, alobi non, nalobaki nde kaka bien. Fille wana alakisi mosapi, abi mais bongo badéputé bisiko biso bana tosali examen, badiplômé, botika biso kaka misala eza te. Nalakisi mosapi nge, mama, diplôme lelo eza neti ya kala te. Likolo ya diplôme, badiplôme mosusu ezalaka loko oza ata gradué, oza ata licencié, oza mwana moke komi na mposa mosala. Olobi keninga oza mwana komi na mposa mbongo. Est ce que fiancé bando olinga déjà? Elinga mwasi soki atangi ata moke, esalaka bien, efacilité batâche. Soki osala commerce, obandi osala bacalcul nango. Soki otangi, ozwa mpe boulot, mobali mpe anopesa mpe valeur. Po toza so na bavio te, mobali mwasi te azalaka mbongo mobali leko me mpe yo ozoya nango, nga mpe nazoya nango, tosala foyer na biso. Donc na bisaki tantine wana boye, tanga tami oyo bana biso, tolukelo osala inscription, tofutelo classe, mais koloba te mamba mosala mbala moko, okomona besoin mbongo poani. Siko papa nanga, problème mpe mwa moke yango wana, tosungana. Likambo ya classe wana na bana basi ekomi mwa kokoso, surtout na ngambo na biso. Ezopesa biso mwa soni parce que bazomélange biso nyonso na basiete moko na ngambo na biso pene ya média, internet. Donc tous les filles ya média, tokomi na biso kaka balégère, tokomi baillettré, excusez-moi pour le terme, naloba bongo parce que na ndenge bazotia biso. Yo moto oza mwana monde wana, mwa différence nini to mwa qualité nini okoki koclasse na bayo baosala mosala wana? Parce que nous sommes vraiment mal réputés, nous sommes mal critiqués, nous sommes mal considérés par rapport ya ba Ba l'autre yo vraiment oza na centre parce que wana bango wana biso nyonso, parce que tu fais l'émission avec tout le monde. Ouais, oyo essayer quand même kosalela biso moi part des choses, moi différence wana mokie na mélange wana. Ouais, nayambi bino nyonso parce que nga na bandaki chaîne yaka moko RTNC, namoni bato tout, bachroniqueur tout nde baye na ya ligne na ya oyo ya TV. Donc baillettré mpena baza te, parce que illettré, toloba yango, mais illettré na terme normal eza celui qui ne savent ni lire ni écrire. Non, nandimi te baza boye. Bokoma bakombo na bino boye, bokoma baillettré baza te, mais baosala nde mosala mabe mingi. Bazali ebele, bayeli yango na compte ya compteur ya zéro. Nayaka mobulu kote kuna na revesa na banda, nakomi nanga mosangi mobulu na kitambo, nakomi na banda, nakomi ya sika. Mais oyo bana bandali, bana kitambo mosusu balongwa, bakoma na bandali, bayebi yo. Mosusu bazalaki na kitambo, bamelaka na bandali, bafunda yo. Donc mingi basali baventure koto oyo, bino tu te, ebele basali baventure koto oyo. Soki bazwi internet lokola bafille ya théâtre ebele bazwaka TV, mabala poto na baparisien, nakoma kokutana na baleader ya orchestre facile, bastar facile, ye mpe akoma star. Yango ebele mona babungi olia, yambaka bato, ye moko akomi vedette. Tala ebele bazoyamba na mibali na basi, ebele bazoyamba su bato te. Oyo bino fo bainvité, boza balibi te. Biso okende na terrain moko, etando obeta bale na batricot na noir wana, tokokipe toyeka ndenge nini. Boti na libi te ya rasike, etiaka bi te, ekimaka kutu ballon. Mais bino moko motia bino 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 moko. Donc yo komi no vedette so yo moko oza na orchestre te, yo oza saso obeta masolo ya musique. Soki yo oza na orchestre te, okoloba yo moko, bakoyamba na baanalyse na makambo osali, analyse simple neti badei, bakoyamba yo mpe baévénement moko oza na mboka, okopesa mpe bavi na yo. Mais na bémission normale, bato baozelo non, il faut yambaka biso oyamba bamonde, oza na monde musical, yamba bamusicien, yamba baporte parole. Mais bino moko moyamba bino moko, bando bandeki bamakambo buzoba buzoba, bokomi na bacompte ya rendre na fo borégler yango awa. Bongo na biso sexe ya bamama na biso, miso sexe ya mama na biso. Donc ekoma lokola moto apesa bonjour, so azofinga yango tale tale neti na tolanda fille moko lelo afingi Ferre, ma ya miso ebiminga. Ozomona eza lokuta na lokuta. Koma mutu akoyeba masolo soki ya 74 vedette ezolandisa yango, olobaka oyo boye, tofingaka no boye, olobaka non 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 non, okoyeba tout te. Papa bapekisaki abe mama nalobaka akotambola na moto ayebi nyonso tu te, na moto mpe ayebi eloko te. Fo ya tala mwa katikati, otomona ozokosela leader ya monene bongo, okomotanga ntina bana bota libanda oyo bakofunda na parko ke prison. Est ce que yango toza nango besoin tozelela? Mais moi aussi, quelque part, on a trouvé qu'il faut peser à leader. Au moins, mutu afingi leader lelo. Lobi, au moins, bango susu na leader wana bien, afingi mutu mususu. On ne sait pas. Ce qui est gêne des autres, bango na ba leader wana. Toujours comprendre en vraiment. Ba leader wana ba base déjà. Ba ye bana net faire luka base ni. Pas pas chroniqueur ni. Pas chroniqueur ni luka base. Ah, grand leader amboko yeba sala ba preuve to mona, ba preuve to mona. Siko ba peto bazali tazala mutu moko boye. So azoma neti mutu apa banta bien azofingo. Baba boye lisanga kopa likema bandoki mokolo bato kolia bakosila, bokolia na bino na bino. Donc ndenge azofinga lelo, abate mpa leader oyo, aofinga leader oyo, un jour alonga mpa leader oyo, aofinga mpe leader oyo. Fo tolala bango boye, biso bango mayele na Wenge BCBG, makambo wana elekaka te. Totaluka biyala mosika na biso, kefingaka no de loin. Non, moi respect, omona chroniqueur azofinga bongo, Ferre akobokole na ndako, toyebi nde bayavivaka. Donc akobokole, azwi na charge, anolese mpo abokolaka bamise ba soki 33 wana, soki 50 oyo akendaka bango bapoto, akendaka bango partout, abokolaka bango. Donc obokola mpe chroniqueuse comme chroniqueur, mais moi un peu du respect. Ya baleader, omona mosusu ke moto moko aye afingi e leader aye kosala droit de réponse, leader pa afingi eloko wana mpe ezali mpe. Ezali, baza na batempérature na bango. Mokolo na tempérament aza na kanda, atali moto afingi miette miette net chroniqueuse wana devant Ferre. Mais il y a un adage aussi dit qu'on répond imbécile par le silence. Silence pesa arme monene. Mutu pa fingi yo boye, papa, otiki. Na poto te, ata na Congo, papa. Na Congo silence soki ekomi mingi, ekomi koma ya solo. Balobaki na yo, vieux Tshisekedi aloba boye: radio trottoir na Congo ezalaka te, ezalaka ekomaka solo. Fo tolaka président na radio trottoir. Radio trottoir yango wana mapoto nde répond les imbéciles par le silence na France, na Belgique, na Hollande, na États-Unis, na Canada. Na Congo awa te. Mais Jésus aleki bato nyonso na mokili, azwaka fimbo na église, abetaka te mpo batekaka mpo batekaka te. Betaka yo mpe so ya bafingi. Nga sikoyo natalaka, nga sikoyo natalaka, nga bato bafingaka nga neti omoni mosusu na Congo, mosusu azofinga mpo na base, mosusu bakoma kofinga mpo na jalousie. Amona boya chiki moko te, bokokani te, aluka yebana na nsima no. Ngai natalaka te, naototala émission moko awa, naototala mosaka bokolaka petit moko makizembe omona. Donc première fois nakutani, bafutani na ndako manzanza ya shapa, mais ozotala na asali miso na ndako nete mamwana neti bokokani na répondre neti ndenge nini. Bapeti bafinga na moi, tokokani na biso te. Bamu petit wana makizembe wana akomi, natali titre basali na film na club wa mpo na komona na bwakisi chaîne site na bino. So club wana na baréserve mpona ebani na bato ebele kuna, bajolisia baza wana, bapeti ebele, tosolola bino. Nga bwakisaka site mo, nabwakisi site na biso. Obenga site nini? Bobosana ngai. Natali, akomi na titre monene: "Mosaka abokolaka bana te na ndako." Kende na ndako ya gouvernement nyonso, bavie bapiakere otyango na nzoto nanga bondeni. Bapatron tu yo ya Congo, bana baka na Poto, bana baka na Kinshasa te, bana bandako na bango te. Batu soki na payeli pepe, mwana vandu moko aza na ndako te, bayaka congé. Soki ye aza na molimo ya kitambo ya kala, bakota bamba makelele wana, amonaka fo soki avandi, otandi bana nyonso loko olingo vote nyonso, soki okota bani ya 17 heures. Bana papa chéri bana Kinshasa, bana président Wera bana Kinshasa, bana papa Wera bana Kinshasa, bana vie Wazeko bana Kinshasa, bana Kamapa bana Kinshasa, monde nyonso bastar yango, bana Fally bana Kinshasa, bana Ferre bana Kinshasa. Soki na ndako na bango, okutaka bango moko. Soki na bapaya, tokutaka bango moko, congé nde bana baye. Donc sozwa neti nga fona komela molimo nga so na vivaka, nakopiaka bavando na nga nde na vivaka. Okepa te, tende okutika ye moko maboko banki. Okepa ya Wili Lumi na frappe accord, okutika ye moko. Nakopiaka bavie bapatron na nga, nakendaka. Soki ye lokola bapatron nde bakaka bato baboutique, jo moko ateka na boutique, jo moko cabine, pesanga 2000 fois na dia, pesanga 3000 fois, atambola ne makolo, ata na cerceau te. Yamba natala wana bafio basalaka na site, bolandaka patron ni babi: "L'homme donne ce qu'il a." Moto aza te na cerceau te, akopesa bino nini? Toujours kaka mwa Mosaka na page olobi. Soso mpe moto akofinga nga, nalozongisa na nga kaka te, jusque ozomona neti ti. Ya bilobaloba wana lino osi mpe kaka ya baconfrère na bino. Motu ma okomi ntina degré nga kombo na nga ezofulo, okomona loka ti komba mwana na nga efulaka yo ti bosali miso. Batata na biso, batata bamise bene, nayebi nanga bango te. Donc nayebisa bino, naso mpe mbwa boyo soso miso na mbwa na biso. Donc po mponga bolingaka nyonso chez nga. Donc moni na nga mo nazofula ti elila mwana na nga ekoma fula yo yo mosusu na tima mpe na telefone koloba nayebani yo moto okanga mponga kozoyebana na kombo na nga. Osala émission ti titre na nga, nga sala émission atyaka titre no te. Mama, soki osala émission, botyaka titre na nga. Bémission to batyaka titre na nga, kombo na nga. Botyaka émission na nga titre ndenge namonaka moto asali émission aty titre na nga. Nga te nafulama na nsima bato te. Nga Mosaka, 21 ya succès sur succès. À ma grande surprise na la Badevoir bosala émission na bandako na bino oyo bofutelaka totala. Yango mpe nalingi natuna. Nalanda émission moko na site moko na otanga nkombo te, l'une mpe kaka ya baconfrère na bino mpe kaka na mosala baporte parole, aloba que Mosaka, il paraît, avivre nano epa na bango na chambre nde balinga balamukaka na ntongo, baarrangeaka ndako. Toi, tu arranges ta chambre parce que jusqu'à cet âge, tu es encore chez vous. C'est ce qui m'a étonné, c'est ce qui m'a étonné. Oh. Pas du mi benda pena bakadre bafoto benda nyonso parce que to comprendre likambo. Et puis chambre yango oyokaka nga, chambre na nga na bato, faut soki olali yango do bavenise. Nalala na mbeto ya 2000 $, nala teva LED ya 50 pouces, bato batiaka na salon, azopopola yango chaque jour, lokolo azopasimisa sapatu. Nazalaka no na chambre, na kiti ya vache cuir na chambre, chaîne musicale na chambre, garde-robe na chambre, mesa kolia na chambre. Nasokola na leki ya jacuzzi Benoit mosu batina kikoso po ezalaka jacuzzi Benoit bal de luxe. Ma kikoso omona wana, kikoso obulenga nga. Bato bamini bazwi vie, bavivre vie wana, vivaka ata mosu akena amoni na Europe chez bango mpena vivango te. Ebele naobetele nga na kitambo, soki bango bafutela balakisa bapele bavandaka. Tala mundo ya 300 $, kekuta baminda na bango ndire oyo 500 francs, mutu abuka manga motika makelele. E mama, na chambre na 25 minda, na chambre 25, na salon soki 30. Navivaka bien, navivaka teva 2500 $. Teve fekofe esengi ngango batiango na stade Martyrs mpo makware ekufi na vita ima na 3D bakomi yango awa. C'est Blanchard Mosaka. Donc mutu moko te akobeta makambo basengi yo na FIFA. Fekofe esengi ya Blanchard ndenge nini? Totala émission, tomoni tomoni TV na LED na 2500 $. Est ce que tokotiango te na Martyrs? Ngabi bonozwa pourcentage oyo soki match ya vita imana, bombuka match ya vita imana pa point vita imana na 3D bakomi yango awa. Toswano na bar na nga, na toa na bar, soki mpe na chambre bar eza. Navivaka boye, soki okuta bapatron neti bapapa chéri, ere oyo okute chemise ya punda sika boye, mwa lunette ya Dolce boye. Maboko na nga pamba 350 350 700 soki oyebi gourmette 300 dollars, 950, komi na 1000. Ntango okotya montre oyo ya mikolo ya diesel, yango eya 2000 chabe. Donc maboko na nga pamba na ba 3000. Mosusu maboko na otali mpena boye, mo maboko ya cameraman ndenge babotela ye, abakisi eloko te. Maboko na mosusu eza boye ndenge. Donc Nzambe so atali o mutu na ngai ndenge nasalaka ye, momonaka munoko mosala nanga. Donc kivwanda ma basa lézard na sa makolo, jean basa lézard ya Gucci ya lézard. Donc na boss na nsima nanga batableau, mama ta fer nga na repasaka nango. Oyo ozomona fer nanga, nzela nazwa fer yango. Soki okende tuka fer ya mosusu, fer na batia soso mpena lekome ngo la France. Vraiment, c'est Blanchard Mosaka. Toza na village Blanchard Mosaka. Yo oyo olingo boya makambo nyonso, eh, salela biso mpe eloko tomona. Donc nulle part, kaka na info à la source chez Manela Esende, bomona baréalité oyo nde bosentir bilengi. Oh, j'espère que émission oyo ezosala plaisir na ye moko, ah, le seul et l'unique ndeko ya Obama, Didier Musungai depuis Angola. Makambo oyo, makambo oyo, dega. Ta nzoto nango, ta nzoto nango yango. Oh. Fer nango ndenge pukuku. Me ngai nana baso na ndako, masa ata so yango wana. Bapeti na yo. Fo mosusu fo amona so bofake le métro. Omisa bango. Ake le métro. Oh. Ake le métro, fo bapale mpa bato ebele eza nango te. Foke le métro, ake boîte moko namoni so. Fidèle internaute, donc émission, émission à chaud, donc tout est permis awa mpena. Tozozwa moko moko te, speed mpe ezali. Naleki climatisé. Wow, oh, ventilateur mpe ya monene. Ça epatalaka. Bavandela yango na ekangamaki, soki baluki mingi ekangamaki loko moto akende na kikoso, bapeti bazovivre na bongo makelela. Non, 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 vraiment là, j'espère que toza na week-end esala bino bien. Émission oyo esali bino. Tokokanaka na koswana. Bino bana poto bolinga bo. Bosala baémission na bandako na bino, bofutelaka wana, natala nalula mpe. Shisha mpe ezali, bomona kaka. Bamona yango na bafiesta. Masa amoni so bayelaka bato champagne. No, nani offre deux bouteilles de champagne chez nani, yango wana so wana eza wana. Et puis na champagne yango bofomonaka na bafiesta. Okendaki boîte, ngai nakendaka te, nasalaka boîte na ndako na nga. Papa, soko okofilme, kozwa kiti wana te. Yango président yambelaki Sassou Nguesso mokolo ayaki ya dimanche. Osala bongo te. Baokanganga pamba batakinga kati. Et puis kozwa kitalatala te, nasoma mpa bana Omar Bongo. Kitatala nzoko omona wana ndako nini, nasoma mpa bana Omar Bongo. Tovivaka na bachroniqueur na baporte, tovivaka ndenge moko te. Nga vivaka ndenge moko nabengaka mpana. Nga aza na ndako te, bato baka ndako wana, ndako monene. Nga na appartement suite. Nga vivaka ndenge moko na baboss na nga. Nakende kutaka so nakepa te maboko banke, namonaka neti napa na nga me ya moke nango, napa papa chéri, namona neti napa na nga ya moke nango, napa via na bombo, namoni neti napa na nga pa weya wili moseni, neti pa na nga me ya moke nango. Navivaka ndenge moko na bango tu te. Kuta bango na mpula manga pene ya 500 francs e soki echauffe chauffe ndenge réchaud, mais na monoko kaka tokokani na mosaka, okokani na nga na nini? Nzambe mpe apermettaka na vilain te. Bamanga vilain, yo moko olobi vrai noko, na mpe su vrai noko. Donc naza na forçaka na nga vi te. Nakenda mpe peya makasi ya monde, États-Unis, naya nanga bato ebele omona na France. Donc akomi lokwa puku na ndako, aboya kozonga. Omonaka puku na palais, soki akoti vome bobombile, akobima te. Puku na palais abimaka te. Soki akotaki vome, akufila wana ata boyela bango alula ne cuisine, mais abimaka te. Puku soki akoti na ndako mosusu, banda bakenda poto wana, donc amonaka ndako kufila. Donc o séisme, o nini, ekue mai moko ekusaki, vomi nakufila kaka po osani. Aza na nini ebele, bana ngo na rien ebele. Nga vivaka bien bo na kini, nga teti, nga vivaka bo na kini, nalalaka vrai na kini. Roi aza roi, mwana roi aza roi. Esalaka président nga fier. Nga papa chéri aloba nanga trop, abosala nga lolendo. Mama tika tosala bo se bulo, bamonaka moso neti bamikala tolanda te. Tokenda mpe bato mosusu vivaka mpe neti yo vivaka te. Mosusu babokola famille restreinte, makelele. Obokolaka mwasi no na bana no, kasi mwasi no mpo bénéficiaki na chaque pokwa, kasi bana no ye moto obotaki bango te. Biso okenda ntina famille élargie, bapeti mosusu, bana bandeko mosusu, otangisaka bango, opesa bango mpe badiplôme na bulo oyo kaka. Tokokanaka na bato na koswana. Nga aza lolendo ya président na nga, lolendo ya mouvement na nga. Bible mpe elobi na biso ke liboka gauche so epesi ya droite eyeba te. Mais soki bongo bango partout ya témoignage na église, Nzambe apesaki nga nini, partout mo batiango témoignage na église, nakobota te, naboti, nakoloko, nazaka na mboko te, nazwi na église, batiango pa ezwaka. Mal conception na biso bacongolais, mal conception. So otali babiloko wana mingi ezalaka biso ya bacongolais. So otali mpa mindele, mundele akoleka jamais mpo alobaki Nzambe apamboli nga, nasombi lupangu, Nzambe apamboli nga. C'est eya babiloko mosusu biso bacongolais faut essayer quand même kobannir yango, parce que ezokitisa biso na babiloko mosusu. Mboka na biso mona te, mondele soki abongi, abimi na libulu, azwaka echelle, ati na kati, ati singa, atisi loboko, bana kati ya libulu babima. Mais mutu mwindu, surtout congolais, mpo moto amotema mabe koleka satan na monde, congolais. Congolais mpinako avant na lingwala, atiki yo na lingwala, oleka, mais akuti yo na France, na mboka tata na bango te, abengani yo, okobetaka te, okobeta te. Mais na kote na keti na buta, oleki no mpa na mpango na bango, leka. Mais na France, mboka mboka, mpo français mutu mwindu na basala ye te. Macron aza bandeko na njili te. Mais Sarkozy même, il a dit: laissez les Français aux vrais Français, il n'y a pas un Français noir. Mais nazomona yo ke français, donc nga na doke, nga na français. Bon, wana bandeko na kisenso ndenge nini? Yo moto ya français, wana ndeko na lemfu ndenge nini? Yo ete Macron, le exemple, prend Macron na bandali, bateka Macron, Macron jusque Macron oloba batika mwa Macron atali kaka. Namona wanga film Eddie Murphy, oyo baka petit wana baka masa nga nde mwana roi Eddie Murphy. Soki mwana roi, nga naza nani? Siko français mpena monele lokola Macron, ntango yo betelaka te, olongi nga na français, Macron aloba nini? Mpo Macron bandeko na Kingasani te, yo na Kingasani na suka mpena so bakokingasani, soki eziki obanda olela na butu, tata leka akei. Mama, tobeta masolo zo miziki makambo. Wow, c'est bien, c'était Blanchard Mosaka ezalaki page tosalaki spécial. Non, non, on est là. On est là, on est là, on est là. On a voulu bien vraiment parler de ça. Na cadre il y a Blanchard Mosaka, ezalaki conseil, ezalaki réponse oyo to répondre nanu bino ba, parce que tolandi trop total ebele. Comme je dis toujours que info à la source, moi je pas le temps ya obima na balabala kolokotaka ba information côté ya bato. Non, moi je viens à la source, parce que mon espace est bien situé, info à la source. Donc tellement efingamaki mpe trop, tolandi bino de part et d'autre, toujours kaka na kombo ya Blanchard Mosaka. Yango tolingaki toyamba ye arépondre nanu na batitre nyonso oyo totangi na WhatsApp, na bafe, na ba YouTube wana. J'espère que et satisfaire bino na baréponse na ye. Parlons rapidement du BCBG, le groupe de Papa Chéri, oyo toujours ezocontinue kaka kobongisela biso biloko ya kitoko. Mosaka, suite sikoyo mpe toloba mpe susu nanu mpe mwa mingi ya nouvel album, nouvel opus oyo tozozela. Tolembi, tolembi, tokomi na soif nango. Ekomi na niveau nini vraiment? L'unique album oyo président de la République azozela, vieux Mosengo azozela, cardinal ve nanga bosha, bandeke mbuta, bana poto, bacombattant, bamaster to mikili, bamaster tu nalingaka, baprésident alima imona, baozela. Ezaka ba de match mpona Congo. Tozalaka deux plans, pas élection, ba de match. Yomoni même baorchestre mosusu eleki, mais papa album komi basalaka chez biso, basalaka chez biso te, mpo eloko abie bazelaka yango. Omoni mwa ba de match yaloko mwana métis na quartier, bamama to bamemaki na compte ya kosielkisa kisakata kaka, akesomani mikate ya bamwindu, me amemi mwana métis. Mwana nani o, mwana nani o, famille na moto apemba aza te, mais mwana nani o. Donc balle de match eza bongo, bato tu bakozela yango, tolingaka bongo. Omoni palo sani azopasuka te, nini nini, mokolo mwana nabotamaka, bato tu baya komemaka mwana wana. Balle de match, mokili mobimba ezela yango, mais lesele etango ta tozoforsaka nature te. Bapama tozala patience. Bamama bateki Kongo bololo, pays ekomaka Zaïre, batekaka Zaïre bololo te, batekaka Kongo bololo kaka, pays ezongaka Kongo. Donc bazala na bango à l'aise, bazala na bango à l'aise na biso. Bakoyoka masolo lito eyoka te, mais toprime rumba, rumba na rumba. Kodi ya o grand kala atikela biso, kodi ya o Lwambo atikela biso, kodi ya o papa Tabula atikela biso, eza rumba. Bakozwa rumba. Kodi ya o venaka biso, Jano Bombenga apesa biso, papa Lutumba, rumba, bakozwa rumba.